De Banza London TV. Omoni chef na biso ye wana na nsima akoma film ya oyo tojoue oyo, mais biso na bagroupe oyo tolekaki, okotondisama na mayele no nde nyonso, mais baopesa espace te oyo exprime yango. C'est-à-dire tozelaka leader asala. De Banza London TV. Confirmation wana eza film na nga, idée na nga oyo na s'inspira. Bon, tomonaka video na koko mo boye balatiaki kaka ya Mado. Nazalaki étonné, amonaka ve aka na baveste ebele, va bimisa bavexas ezinga petit poussière, ezwi poussière po evandaka. Mutu no abengaka na film eta buleke video nasala boye, c'est-à-dire casting yango na force ya metteur en scène yango wana. De Banza London TV avec De Bruno original. Abonnez-vous sur la chaîne YouTube de Mbanza London TV Original. De Mbanza London TV Original. Abonnez-vous, abonnez-vous. Abonnez-vous. Que la lumière soit et la lumière fille. Grâce à la lumière, nde bino bato bozolanda partout dans le monde. Bozwa occasion ou opportunité ya kolanda en clair. Toujours na chaîne na bino DML Original TV. Yanga sévère na bino exercice nazala toujours wana présent mpona kopesa bino bainformation, baactualité na temps réel. Nasala yango bien mpo Nzambe asunga ngai nayekola yango na mwa maîtrise ya moke nayebi mpo nasolola yango. Voilà, naleki bino te, naleki bango te, mais toza na kati ya terrain quoi. Soki naza opportunité ya kotia bino fili, nakoki kotia na ngai, elakisi te ke naleki bi na ngai, eleki oyo ayotiaki na 2021. Voilà, naza kaka wana mpona kosala bino mosala kitoko. Na profite en ce moment ya kosaluer bato to bazolanda nga partout dans le monde, bandeko ya Europe, ya Afrique, ya Asie, ya Amérique, partout bozali, napesi no bambote kote bozali. Ya mboka na nga na kobosana te, bonjour. Napesi bato ya Angola bom dia, bato ya nini so, bato ya Lubumbashi jambo, bato ya Angleterre good morning, biso na Congo mbote na bino. Voilà, naza na invité na ngai, aza mopanzi na ngai, nayambi l'un ya bajeune président ya groupe La Merveille. Ye nde aza mopanzi na ngai. Mansebuta so eza même moral ningana okofongola champ, bato bazolanda nga partout dans le monde bamona le président Barik ya groupe La Merveille oyo na recevoir na mokolo ya lelo. Président asalaka baleader malgré âge na ye, malgré kibo jeunesse na ye, mais c'est un vrai président. Akoma kitoko, bafilme elengi. Ye nde tokumbela masolo ya mokolo ya lelo na ye. Bonjour et bienvenue. Bonjour, bonjour na bafan tout ya chaîne kombo Demer TV Original. Donc bonjour na bino partout dans le monde, ça dépend ya heure otala biso, bonjour. Voilà, merci beaucoup. Boni groupe, boni santé? Ouais, santé déjà eza kitoko na nde bazomona groupe La Merveille mpe santé nango, mambo tout, bachef CG, chef ten na biso, bango tout baa na nsima caméra kuna, donc mambo tout pepele. Groupe La Merveille, film nini oyo bozobongisela bafani na bino? Ouais, tout à l'heure toza na film non tosisi te, toada na troisième épisode, titre nango eza Mexandrie. Baoyo bazalaka na Congo awa bayebi ndeni tokumbelaka na chaîne na biso oyo tolekaka wana. À part ça, touti kokocha film na chaîne ya notre collègue président Jorvi Mwanda. Touti osala film mona ye wana, donc ezalaki vraiment nzunzingi, pas tellement tozwaki kaka bana na ye na bana na biso ya La Merveille, tosangisi bango nde topesaki Rivière Rouge oyo ezoleka na Jorvi Mwanda TV. Titre film yango mpe eza makasi mingi, Misandrie. Mexandrie eza mwana mwasi oyo amimonaka lokola aza mobali, en d'autres termes nde tombengaka ngo balesbienne, tout ça. Voilà, Mixandrie eza lokola na dictionnaire na français, ya na lingala, ya na anglais te. Donc plus mingi yo osalelaka système ya dictionnaire, bendi mwa mobwaki. Classe nde moto ekomisanga mowumbu ya kosalaka makambo ndenge mo te na baninga. Tosalaka effort, topesa mwa différence wana ya biso bato tokenda mwa nchik, toya mosala oyo par défaut te, po bato mosusu baya mosala oyo mpo makambo osala nde eza te, anakendaka théâtre na biso, toya baréfugié te, toya nde mosala oyo mpo tolinga yango. Alors classe ejouaka nini na vie artiste? Classe ejouaka rôle makasi na vie ya motu nyonso. Natangi yo artiste mpo mosala na bino so toyebi tokota tocontrôle babiloko mosusu ezwa biso temps. Ouais, na vie artiste classe ejouaka rôle makasi, parce que mpo okoma film ya kitoko, yo nano faut raisonner, parce que bato baotala bazoba, bato mayele mpe baotala yo. C'est-à-dire mpo bacapter quelque chose, faut yo moto oyo okoma ozala mayele. Donc faut oleka na Bayanchik mpona convaincre balicencié tout na bato basala bamaster bana bapale balandaka biso. Donc classe eza na rôle moko très important na vie artistique. Voilà, c'est noté. Bon, tobanga lisolo ya yambo, hein? Est-ce que bato bakolanda, bakoyeba président Barik auta wapi, carrière na yo, bayeba yango ti lelo okomi na groupe na yo moko La Merveille? Ouais, carrière eza nango pas tellement molai, natamboli trop te, mais na odire dire nde na banda théâtre epa Nana Melia. Après wana naye pa. Combien d'années? Ah là là, bon, nasali combien kuna? Ba 4 ans, ba 4 ans ensemble na mère. Naye pa président Gabana, towumeli mpe kuna ba 3 ans mpe lisusu. Nake nasalaki un petit tour chez président Kikedi. Kuna ye nawumela te, naleka na nga mpe te, mais faut natanga quand même parce que nayaki et tosalaki mpe lo mobe na président Macheko. Et puis aujourd'hui président ya groupe La Merveille nde tozodemere na mosala na biso. Groupe La Merveille, déjà combien d'années? 3 ans déjà depuis groupe La Merveille ebanda kozala groupe La Merveille. Pourquoi kozala stable te na bagroupe wana? Oleki koto, oleki koto, nini esalaki ofanda te? Nafanda ezaka na longo na classe. Pourquoi yo mpe ntango ando ntango okangameka na première seyo te? C'est-à-dire faut mata baclasse mpo okende. Groupe wana ezali komata. Donc groupe ya Nana Mile ezali na se, omati ya Gabana ezali likolo. Ezali na se te. Soki oleki na maternelle te, basoti so baclasse, osala mpe kaka mamba bien. C'est-à-dire formation na ye ezali très importante. Toye mpe na oyo nazwaki koto pa président Gabana, oyo nakenda kozwa mpe koto na oyo nasalaki na carrière professionnelle na lelo nde naza président Barik. Donc bango tout bacontribua, napesi bango tout bambote baplace bazali. Donc merci na bino na oyo bosala na vie na nga mpo nazala lo président Barik. Ma question est celle-ci: kotanga baparcours na yo, c'est comme si côté ezalaki 3 ans apparemment kuna, côté 4 ans plutôt, côté ya président Gabana 3 ans, place mosusu olekaki une année, ça ekosala ba 7 ans, 8 ans. Pourquoi pas 7 ans wana otikaki yango na groupe moko, après obima lelo osala groupe na La Merveille? So natikaki yango esika moko na ngai, nazala oyo naza te, parce que na bombe nde navandi awa na ngai mona bike naza bombe. Donc naso na explose mabe, c'est-à-dire esengaki nazwa mayele, badivers mayele nde tomona moto mo boye nde bavie na so bafélix Wazekwa atanga oyo, atanga oyo, atanga oyo, yango esalaki azala oyo azali. Ntango apratique na art, banzembo na ye monaka ate Kofi ala mayele nga mpe esenga ye bongo. 4 ans na groupe ya mama Nana, s'il faut obeta lisolo na ye, azalaki nani mpo na yo? Abandaki koreprésente nini? Nini abakisa kati na yo? Ouais, mare abakisi ebele. Premièrement na mosala théâtre, mare apesi e oyo nalinga epa na ye, alingaka buzoba te, aza moto ya rigueur malgré kibomwasi na ye. Donc mpa na nga nanomo eloko ya papa, soki ayebi na rigueur na ye, eloko ya bapapa na kati ya palais. Donc Nana Melia, eloko mosusu nalinga pa ne charisme na ye, so mare wana. Donc bambote mpasi aza. Nini soki esalaki yo ne bokamwana? Parce que aza na bapontosalité oyo olingaka. Alors pourquoi bokomi na stade ya kose séparer? Parce que namoni natondi ti mwana ali atondi, nakolaki ye nayesa mama na nga. Nini elakisi okolaki? Ngambo nasantaki yango. Natangelo bagroupe lelo, bana yango baza ba 20 ans, bakaya pembe na président okoli. Non, bakoki te. Basala oyo baosala, biso nyonso moi même ata na classe ntango totanga, tocomprene na nzela moko te. Prof apesi so cours nzela moko, mais mwana moninga ye comprene na ndako, ah, na ndako, mais eza le premier na bino acomprene yango ka place wana. Bamwa atomboli mpe mosala eza bongo. Bandeko basali ba 20 ans bacomprendre te, bazozwa ngo formation. Eza mpe bamisusu baza na vocation te bazala baprésident lokwa biso. Biso toza na leadership po tobotama na na kati. Ezalaki ntango oya boye, omona okumi te eloko comprendre moment, ah, chef à répétition, ah, okomi boye. Donc c'est ça. C'était comment départ na yo epa Nana? Ezalaki ndenge nini? Bon matin olamwi kaka mamo na longwe nake pa Gabana, c'était comment? Ezalaki nonga nde ezalaka. Nini se passaki? Bon, namonaki déjà ke no nakoli. Et puis omoni na bagroupe na biso ya Congo, bon, ngai peut-être nalinga na défendre eloko yango. Lelo omoni chef na biso ye yango na nsima aokoma film ya oyo tojoue oyo, mais biso na bagroupe oyo tolekaki, okotondisama na mayele no nde nyonso, mais baopesa espace te oyo exprime yango. C'est-à-dire tozelaka leader asala, parce que bon, na temps mpe baleader bazalaki vraiment fraîche ano na bafilme na azalaka nango ebele ebele ebele. C'est-à-dire faut asala yango. C'est-à-dire biso tonozwa chance wana te, mais ntango na mwa de nakoki bonaki soki kobakisa kuna. Nake soki kobakisa kote oyo mpo nga mpe nakoma lelo oyo nasalaka wana, nakoma kosala yango. Ntango okokaki, pourquoi mpo bimaki bango crée groupe na yo? Kasi oyo na biso esengeli baekole ebele, parce que omona Nana Meli ana ekole ya papa Masebe, aye koto bazalaki na président Bobo Bakabon. Donc eza ekole moko boye, ligne mosusu. Okepa président Gabana aza na banzela, autaki Marelen, ake pa ve na oxygène, aye pa Papi Kader, ake pa sali, eza ekole mosusu. Donc c'est-à-dire baekole wana tout ntango ese mélange nde esala siko bombo, parce que naza na oyo na oyo yango. So otali filme na biso, omonaka ah, couleur ya groupe Simba, groupe ya président Bobo, ya ye moko Amelia. Groupe Simba eza parmi bagroupe ya minene ya mboka na biso. Fona alinga yango, namona balumière, baprésident Mase, donc nyonso biso toa complet, toa na nyonso ya théâtre ya Congo chez biso. Est-ce que parmi barêve na yo, rêve ezalaki te okende un jour kointégrer na kati groupe Simba? Non, rêve wana ezalaka te. Pour être ce que je suis, esengaka groupe Simba te, esengaka groupe nyonso oyo naleka nango. Yango moi na honora bango. Je parle de bamama, baprésident Gabana, donc baza mpe baicône, parce que ngai oyo naleka mpa na bango na bombe nde naoloba na bombe. Est-ce que pas président Gabana oza mpe chance ya jouer principal? Non, na bagroupe tout naleka wana, naza sincère, natikala kozala principal te. Ezalaki mpo travail ezalaki na se ou bando mpe sone chance te? Wana sofo tuna baprésident na nga. Te, yo moko, yo moko. Nga sikoyo eencourage nga na travaille sur trop dire, nakolisa susu. Mais soki mpo na bango nakomaki no te mpo nazwa principal, là je sais pas. Mais nga nasalaka mosala na nga, nayaka rep, bapesi nga osala tableau moko, j'ai fait, c'est tout. Osala ndeni mpo kabwana na bango sans problème? Kaka boye olamuki un bon matin, nakite na ngai epa nana, nakite na Classe sikoyo ye, parce classe ye, classe ye, classe ye wana. Classe ye, classe ye. Boye nde ozalaka na ndako no, bobeba na mama mino classe. Mais eza bana mosusu babima na bandako mama bango, babeba, nayebisa yo, akoma ne fazer, akoma mpe akongo ofinga mama bango to papa bango. So classe sikoyo, rôle nango yango na vie artistique, na comprendre ke no moto, quel que soit ndenge nini, apesaka nga chance na mbongo ya poche na ye, afuti yango na chaîne moko quelconque. À l'époque nayebi ke CBS ezalaki 260 $. Yebisanga président Gabana nozwa mbongo wana po afutaka e moi esanongi botya mbongo ya chaîne, totie te, mais toleka kaka. Moi je me demandais, ah, asala ndeni po tokenda totourne, aloue caméra, asali nyonso na montage. Yebisanga ay lelo na batableau apesaki ngai, na epesaki nga goût ya kodemere na mosala, parce que au fur et à mesure nanomi tala na TV, nazozwa espoir ke elobi na oza star. Parce que lelo na longwe, nasali makambo na nga, ale rival na nga liboso ye moto nakotiela mandoki ye. Ngai nabi na Congo naza na adversaire te. Bandeko tu baotala ngai, basalaka théâtre, baadversaire na biso eza batanzanien, banigérien. Toluka tosala makambo makasi koleka bango. Entre nous awa, tolingaka toye na TV, odévoile lisusu défaut mo moninga azalaka nango te, ya koka kosala eloko boye te. Bongo yo, est ce que oza parfait, oyebi kosala nyonso ya théâtre? Eza baprésident mosusu tokende nango mpe na banzonzingi wana, odirige film, osengi mpe maa misu boye, eye mpe te. C'est-à-dire moto aza complet, akoka nango aza te. C'est-à-dire tobomba, donc moto abimisa bolumbu ya ndako neti ngai boye navandi, nayebike mission na oyo chaîne na etalamaka, moto moko mpe ayokaka lingala bien mosusu ya Brazzaville, ayoka nga nazocritique ke collègue na nga mo boye ayebi te, asalaka boye bien te, na nga so nazwi na kosala boye, tout ça quelque part, parce bamona so bacongolais to bandoki yango wana. Côté ni positif ya président Gabana Osimba? Côté positif ya président Gabana, c'est un homme très comique, mais soki abe ajouer sérieux, osepela na ye. Mais na vini boye so bovandi, bosola, boseka. Et puis pas président Kader, c'est-à-dire asala transformation moko nasepela na makasi. À l'époque ye ando jouer, omona mati coupé awa, atiki tos ni bien balance ni wana. Mais ntango ayo osala groupe ne Wenge de Gabana, ah, nayebisa yo dega bamélancolique apesa ba te. Moto azalaki costaud na kati na ye. Donc nasepela soki azojouer sérieux, na se retrouvera vraiment gano te aopesa. Nini epa na ye oyo ekɔtaka oyo tosepela nango? Oyo nasepela nango te, pa président, ah, c'est président baka na mabe, ye asekaka na ye kaka, ye asekaka na ye kaka. Lisolo nini oyoka esepelisa yo te? Lisolo ya président na nga oyo nayoka esepelisa te, c'est président mpe. D'ailleurs moi aza moto ya barankine te, nayebi te, ah, barankine te, ah, barankine te. Voilà, merci beaucoup. Je suis sûr que est-ce que répondre biso bien? Bato baotala biso, bango nde bajuge so répondre bien ou pas. Mituna eza ya yo, baquestion nde bolobaka eza ya yo. Ngai napesaka baréponse et puis baréponse na ngai ezalaka sincère. Ngai nakoka kokosa te, mpo nakokosa te. Merci beaucoup. Tobeta nano masolo na bino mpenza ya théâtre. Lelo namonaki ndeko na yo Décor autaki koleka na ata osala sortie médiatique na ye. Na sortie médiatique na ye, alezaki bato tellement, alezaki bato par rapport ya bapropos na ye oyo alobaki na émission. Alobi groupe Simba d'abord baba meilleur, et puis il y a tant de groupes, tant des artères oyo baza badoublure ya baartère ya groupe Simba. Est ce que réflexion na ye, tu soutiens sa réflexion ou jeune comme yo, ndeko na yo azokisi bato mosusu na motema par rapport ya komema makanisi na ye? Soki nga nako répondre question oyo, Décor Ilonga, mon ami, oyebi, soki moto alobi likambo, il faut luka oyeba, donc oyeba pourquoi alobi bongo. Aza na baraison oyo ye motivaki ye abimisa oyo abimisaki, na philosophie na ye, na mayele na ye nde esalaki abimisa mambo abimisi wana. C'est-à-dire to porter regret to ablessé, tout ça, parce que nyonso tosalaka eza na partie oyo basepela na oyo basepela nango te. Même atandi na vandi awa, eza na bato na osepesa, na bato na osepesa te. C'est Décor aza obligé te aloba maloba oyo esepesaka bato, aza obligé te. Et puis Décor aza acteur actuellement ya groupe Simba. Mwana nini oyo akendaka koloba mabe ya ndako na bango? Aza te. C'est-à-dire faut ateka ndako na bango kitoko na bandeko oyo bazala na mwana Simba. Eloko biso tomona Renaissance otelemaki ya na niveau te na Vita, mais yebisa so moto ya Renaissance andimaka Vita eleki bango. Teka ngo na ndenge ya bien, teka ngo na kolese bato mosusu te. Mabe eza kaka mpo journaliste mosusu, moto atunaki nde bakombo ya bato. Mais na sens normal, kokumisa groupe na yo ke eza meilleur, bino nde boleki, eza mabe te. Mpo na nga mpe nde navandi awa, jamais nakolobake no moto aleki Chef Love na kokoma to na kopesa répétition. C'est-à-dire faut na motiver, natalisaki aza grand, ye nde nakokumisa moto ya groupe mosusu te. Nde oza na oyebi ke moto aleki mpe ancien président na Gabana na kojou azali. Pourquoi pas bazanga? Parce que président Gabana akuta ye théâtre, aye te nta abandaki yango. Donc Décor mpe akuta ye théâtre, bato atangaki na groupe nsima na bana, bato bakutaki, c'est-à-dire même ye akuta ba Herman Kasongo bazalaki wana. Babi ye mpe aza formé na Simba ta ya koya. Oui, baoyo balobi wana, baluka Décor, bayebisa ye. Donc ngai naza na leçon moko apesa Décor te, mais vu ke alobaki makambo oyo etali ye e engagé kaka ye na pensée na ye, c'est-à-dire nakoki kokondamner pensée ya moto te, parce que moto azwi temps, asokoli, aya avandi, bandi otuni baquestion, abimisi oyo amoniki eza sagesse na ye. Alobi momosela ngo baanalyse bocontredire ye. Non, oyo ayokaki mpasi, ayaki lésé, asupporta ngo. So bamoniki aza na mposa koluka yo boye, bosala émission, alobi Décor osala ye mabe to malamu. Nga, mpo na nga, eza réflexion na ye, alobi oyo akoloba. Soki moko mosusu bapesi ye bic, akoma film, c'est-à-dire mpo na ye aotiaka bana Simba, parce que bango nde ba bameilleur mpo na ye. Est ce que Décor pa koma film? Ouais, akoma deya bafilm. Ndeti ya groupe Simba, nano namona film ete ya Décor. Ouais, eza na babiloko mosusu la mosusu okoti na profondeur ya likambo. So na profondeur omona, de ma part, ngai na bafilm nakoma. Et puis elomona déploraka neti na Congo ya biso, casting esalamaka su te, casting esalamaka te. Donc depuis basala casting soki na ne nini. Banzonzingi basalaka casting. Casting esalama te. Na esi asala casting, bon, ngai nde namona mika nasala, mais casting esalama te. Donc c'est à dire bato baza na barôle respective oyo batikala nango, oyo soki nani yango de atiaka ye bongo, omoni. Eza par rapport ndenge apesaka, eza par rapport ndenge apesaka te, mapesaka koto makasi na kimoi batikala moyi. Décor, so nabengi na film, ayebi, mon ami, so nabengi Décor, Décor aza bafilm na nga oyo ajoua normal, sérieux, mwana mo ya respect na ndako na bango ajoua, si je crois bien. Okanga ye ti opesa. Non, si je crois bien, ajoua mwana papa Alain. Na tia Décor pasteur na film mona kome pa dala na bope nokangi ete aza artiste. Nasali casting, c'est-à-dire ntango ba casting eza kopesa acteur, apesa oyo lesu mokili ezela te. Tovanda boye, Wera, tozeli Wera ayemba boye te, mayembi danger. Ah, Héritier moto ayembi boye, c'est-à-dire kobimisa eloko ya sika katikati ya moto. Napesi exemple ya vie na nga, Vie de Loin, président Vie de Loin que je sali. Président aso aye pa na nga na bafilme esanga pichu oza mystique, ere move soda, ere move lata na kimono, ere move oza jiko outi poto. Nakoma ti na niveau vie na nga de loin na filme mo nasala confirmation ye na sundi ata bajoua bajaponais baba bapapa mikolo ya bajaponais. Oh, filme wana eza filme no me ngati botongo mona tozali na temps koloba te parce que tosalaka nde mosala. Confirmation wana eza filme na nga, idée na nga oyo na s'inspira. Bon, tomonaka video le koko mo boye balati ka ya mado, nazalaki étonné amonaka ve aka na baveste ebele, va bimisa bavexas azinga petit poussière, ezwi poussière po evandaka mutu no abengaka na filme ata buleke video nasala boye. C'est-à-dire casting yango na force ya metteur en scène yango wana. Mais bamisusu eza na banda toyebi ke no maa Thérèse ajoua mama mpo azalaka na bapani na ebele, babengaki kaka no bapani wana. Aida nde azalaki zengi atikalaka yango. Mais nga naza parmi moto ya liboso ajoue sa Aida normal. Nga na film na dirige film Aida joue normal. Nga na film na ye Aida, ngam na koma yango Aida normal, Gladys nga. Mais wana eza kobomela bango makambo po aza déjà aza na succès. Aida aza na force, zela, Aida aza na force ya kobenda Gladys. Aida aza na force ya kobenda Gladys parce que aza Aida, abenda ndeko na ye Gladys. Mais soki na logique des choses, ela bafilme ebele bajouaka danser. So tue Gladys wana, Gladys ake koluka abana suki oya nde Aida alukaki nzela elia etan, c'est-à-dire ozela mingi. Mais ye moko lokola ada Aida ebenda Gladys. Tala bagroupe bapépinier, bato baojoue baza, tala TV. Mais pourquoi bakotaka nzonzingi te? Po Aida déjà tracé la Gladys nzela oyo ekobenda Gladys na suka ya vie na ye. C'est-à-dire Gladys akovanda boye, asali mpe filme lokola nde bayini edo basalaka parce que badiversaire na bango bango wana. Tokotika ete kaka kizengi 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 kizengi. Totala filme mo beya na nzela yango ini edo wana te, oyo mosusu wana ajoua filme mo boye, ajoua kizengi oyo bakata mo akata bakovo tro boye nzela yango nalingaki mingi. Namona moto akombataki na biso na Congo ezalaka sere na ngai Xil Peshanga. Namona na ye nde nakopese na sere osere vraiment. Donc nayebisa yo actrice, non, actrice mpe na mboka na biso ya makasi aza parmi. Donc badiversaire na biso eza bango yo na ye. Soki no bato bakomaka na bango neti vie na so pasteur Nzau, banda kojoue bafilme, bato babengaki ka pasteur Nzau, ayaka pasteur. So omoni vie Serge, banda joue film ya pasteur patron, so pasteur. Donc so obengi na film, fo azalaka patron po. Mais tosala, nga nasala film eva azalaka gaillard zéro. C'est-à-dire fo luka otya ve place moko boye mpe abima na po oyo toyebeli ye mpo baretrouve mpe bacapacité mosusu va bomba. Si ça verrait que otie na rôle moko ekoki ye te to akoki yango te. Torepeta pwani. Bino bafilme bosala borepeta. Biso toza baartiste, toza bademidie, toza na capacité ya kolata rôle nyonso. Bato so bamoni kaka no mama Bellevie lokwa alelaka bien, le ntongo akoma filme nyonso otya Bellevie akota kolela na foka ya Bellevie. Pourquoi? Bolelisi ya Gabi, bayeki ya Gabi akamata shushu, mais ya Gabi aolela. Eyi combien bato baota filme wana ya Gabi aolela? Ya Gabi azalaka shushu na scène, amimika bongaka na loyenge te, mimika bongo maser. Bato elatisi mimika bongo lokwa maser na fiche. Tout le monde aza curieux oyeba mimika bongo maser na ndeni. C'est ça force ya makambo. Fo tosala oyo no esalama te, fo esalama. C'est soki ozongisaka mimika bongo ayaka kofinga semeki, bokoma bozwa ntango travailler dans scène. Nde oza wana, oza capable oza queen queen ajoue normal, opesi veste car. Pourquoi pas? Ozwi tantine Linda, zonga mobali. Oh, tanti Linda ayebi ngai, nayeba ye tanti Linda te, ngai yebi na Brifi la Merveille epa joa banzonzingi oyo esala succès naki Brifi la Merveille. Mais succès oyo ajoue banzonzingi esala succès, eza ye te motu azalaka lokola, comment je pourrais dire, amema filme to asala succès na kati ya filme wana. Basala biso ya kala wana, yango wana, yango nde kaka kasino tokenda nango ti lelo. Donc mami bakata batika ye place moko boye. Nasepela mpe na président Jorvi, félicitations à lui. Natala filme moko boye bakata ujana, non non non, etanga fo filme wana. Est-ce que babiloko wana ya se focaliser na rôle moko botika nango eza mpe parmi babiloko edimnaka artiste oyo elimisaka artiste? Yo motala wana bato ebele, ngai alinga otanga bango bato na ndenge mabe te. Eza na baartiste ebele oyo yebela batikala na rôle moko wana, bayaki baya mpe soutien. Nani olingi otanga ndeti nani? Otanga te. Bon. Baleka mpe kaka. Pomba oko balokola Pomba. Bato baolemba ti. Oyo balokola Pomba lokola. Nalobi lokola motu te. Question lokola Pomba, po Pomba akoma rare na banzonzingi na bafilme. Nga na yo, yo moto ya mayele, nga moto ya mayele nde namimonaka. C'est tosala émission mo oyo eza mpona bato ya mayele. C'est-à-dire so tomotanga bango bato tolese bango, c'est pas bien. C'est-à-dire nalobi kaka bato bakangamaka na eloko wana moko moko, eloko wana moko bato bakolemba yango. Moto aliaka fumbwa, ka fumbwa, ka fumbwa, mokolo olemba tiki na ye. Mais na omona lokola neti mama na ngai ebakata ye moko, nomona mare abimi koto ebakata ujana ere mo bazongisi mare aosouffrir ere mo mare ayebo ajoue grand mare na palais. C'est-à-dire kosangisa makambo wana lolenge wana nde yango mosala fo tosala, nde tomona bandeko na so banigérien basala. Tokende bongo, mona tolingi te moto bandaka bayeba eyeye yo kai. Il y a quelques jeunes mpe bango benga bango baartiste ya téléphone. Naboko cité komba moto alobaki na respecte maloba, alobi totanga bakoma bato te, bakoma obenga bajeune ya mikolo boza baartiste ya téléphone, batanga ye mpe kombo ya décor oyo bango baartiste abimi na. Mais décor ajoua na groupe Simba te, beaucoup Simba eleka na téléphone. Na téléphone batanga mpona babiloko ya balingi YouTube. YouTube eza plateforme. Biso tozalaka na souci kala ntango tosala théâtre, tondo mituna nga personnellement, nga nakokota nzonzingi ndeni, nakokoma kuna ndeni. Mais Dieu a fait grâce avec ngolu napesaka vie na ngai oyo bamerci ya trop, nakosese te koloba yango. Vie na nga Gelor Eyenga nde asalaki no te pichini pichu aza mayele apusaka no. Eyenga. Vie na ngai oyo. Oyo ya groupe ya président Esobe. Akoma na groupe na ye, président Eyenga. Akoma na groupe na ye. Président Eyenga auti obala kutu vie na nga, libala kitoko, donc ndenge ezalaka. Ouais, omoni tonoluka ndeni wanzo ndenge eza na CD yo na CD, c'est-à-dire eza na bato basalaki congolais, tokoka koaccepte te. Bandeko bazoya, décor aza ndeko oyo nga nayebi na ndenge ya bamatete ndeni. Tosala mpe trop yango. Ouais, nayebi ke naza na mwa quelque chose aloba mpona décor. Décor, c'est un ami oyo nayebi ndenge abanda, ndenge azotuna matete, azobundana na makambo asala sala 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 trop na lelo na ndenge aexplose. C'est-à-dire aza na formation po explose depuis papa président Vie de Loin, tout ça, atamboli tout ça po akóma oyo aza lelo. C'est-à-dire aza kaka te ayeka par chance, biso baya par chance na Kongo, biso basala succès par chance. Ovandi kaka, bolobi keno basupporter bagangi hey, succès na Tshombo hey. Mais décor aza moto arepeta, akwayaki na mosala oyo akomi oyo akomi, aza na bapotentiel wana ya kozala. Akoloba défaut eza kaka ke aza Nzambe te, nyonso akoloba kaka ekozala malamu te. Aza motu akobeta mpe mwa libaku, mais totyango te lokola mpo ya biso na kini ekoma ba ene ute mpe na pire vieno mo biloko otanga ekomi na émission ne mabe. Bonjour ve or ce soki nyonso eza mponi bafan oyo ekomi lelo, baoyo bato oyo, baoyo bato oyo, parce que bafan wana bawatia biso na confusion. Bango moko bato biso bawajuge biso, banigérien baleki bino. Or ntango yokangisi nge ennemi na décor, nga na film nanga faut décor intervenir. Décor moya ye eza te, parce que film yango ebimi kitoko te par rapport moto mosusu moto asali yango. Alors banigérien baleki bino, boyede biso bandeko, botala so baoyo bokomantaka wana, tozala ini, tosala bino mosala. So olinga décor, olinga décor na ndenge ya bien, kolinga te décor aloba mabe ya barik mpo esepeli so non. Lelo ça te fait comment lelo bapapa bayaya oyo bokuti na terrain, basalaka semblant ya koreconnaître bino te, ya koboya voir même mosala bosalaka, bakotuni ekoma bariki ya bariki, nani nayebi ete? Bon, wana eza pire maki congolais wana bakeno bakanga soki ndoki na mabongo. Omona na Nigérien, na Nigeria kuna place bazalaka, omona petite mo bauta koya Regina Daniels ba aojui na bango tout. To accepter époque par époque, moto akotikala éternel aza te. Bapapa masumu, biso toacceptaka bango, bazali lelo grâce na bango nde biso tosalaka todéveloppe oyo todéveloppe lelo. Omonaka no théâtre ya série na bango na ya lelo, mwa baperfection omo okota lelo. Mwana atalaka chaîne ya SB, omona degré bapale te, bato bakomi na esprit onga nakanisaka tomenace banigérien. Omona otali mpe mama Bellevie, omona bapale tout ça baomenace moi des caméras, tout ça, mo otali prise de vue, c'est bon. C'est-à-dire soki baoboya biso baoyo tozoya mpo toporte coup de pouce na makambo na biso tosala, parce que cope na biso yango, bapapa banani baaccepte ke bango basalaki pa na bango. C'est-à-dire totangi bango, batangi première primaire, deuxième mpe batangaki, biso toa cinquième, totanga yango, tokotika mpe bato baoya ndeti na groupe La Merveille boye, bachef bakoya mpona Kongo. Ezalaka soki moto abanda likambo liboso no yo koleki te. Obanda eza mpasi mpo Ansi Luzolo areconnaître na ye bandeko na yo mosusu te. Batunaki Jérémie, abi ayebi ye te, Josa ayebi ye te. Est ce que barik akoyeba ye susu? Bongo aza obligé ka fa yeba bango. Pourquoi? Po koyeba bango. Yebi tous les journalistes. Ngai osala mosala bien, nayebi ye. Est ce que yo kanisika mosala ngo basali mpo na ye nyonso econvaincaki no te na ekomi bien te mpa na ye? Te, otangi mosala te, batuni soki oyebi ye. Akoyeba mpe te. Yokotela bato mingi. Neti makambo yo otuna ngai ya décor, moteke naza mire te na makambo natali yango. Susu na bino natali yango te. Mokolo chaîne oyo alekaki, amonaka nano natalaka chaîne te ya yebani leso mpe vi na so Anse Luzolo azwa tan te ya kotala bandeko oyo batunaki ye. Yo acceptaka na terrain na bino bato babomana na bango, etali oyo amona bitumbana te, etali ye te. Aza grand frère, eza kobomana te, eza kaka ke moto alobi aza libre ya koloba to na liberté. Tuti ovivre na époque mo wana baotango ba président de République babiko soki alobeli nga barik oyo akopesanga comme remarque, j'accepte et puis nasala effort. Soki ngani bandeko balobelaki wana, c'est-à-dire basala effort baconvaincre ve et non pas cité kani bandimisaki yo, bandimisa mpe ve. Lelo il y a des chaînes oyo ezomata vraiment na traîneau oyo lelo na monde na bino ya théâtre. Eza soki oleki wana te, c'est comme si oza te na monde ya. Nalobi natie bongo. Nasisa question, c'est comme si oza te na monde yango. Eza chaîne ya mama na biso Belvi Kandi na chaîne ya Sila Bisalu Bekam, les deux chaînes wana. Yango ni mutu esalake mwa sourire mpe ya mopanzi na mpo osali mosala kuna, mwa cachet ya malonga entre les deux sites wana. S'il faut, par rapport ya ndenge omemelaka jeu na yo, site nio appréciaka oyo so babengi yo kohésite te mpo kende le plus vite que possible? Nyonso mibale, mpo ezaka ya bacongolaise, ya basere na nga, nyonso mibale. So babenga nyonso mibale, nabi omoni eloko ezoboma biso eza na bajournaliste oyo bakoma bajournaliste nsima mutu, baartiste comédien nsima mutu, bafan nsima mutu. Tozala bavrai, c'est-à-dire soki olingaka mère Bellevue to mama Sila Kabelo quelque chose, koya koloba baconnerie te mpo na chaîne ya motu mosusu mpo basepela na yo. Moi, je peux pas dire des choses mpo nasepelisa motu mpo abenga ngai. C'est-à-dire mosala na ngai déjà barik nasalaka esepelisa déjà bato. Je suis pas nasala kaka mokolo bato wana bamonaka no te a esengi ye baobenga o eza yango te. Fo kumisa kaka non, ngai nakozala meloma na motu te, nakoki ovanda na plateau te mpo nakumisa motu na groupe. Suis responsable ya groupe na ngai na bapapa bamama awa. Soki batala moto akadaka biso, akoki kumisa motu moko boye, oh. Niveau par niveau. Te, niveau te, biso nyonso toa bacomédien. Niveau par. Ya nini? Niveau ya nini? Niveau nini na atie niveau yango? Ntongo bino mo bolingi bovote, batia président bino ya baartiste comédien, est ce que parmi bacandidat ozalaka candidat? Peut-être na sepeti nazala nasala candidature. Kokanisa te so osali likambo nde yango ekomi limité de mesure ya bato, non. Il y avait des candidats toando yoka saisai na président Calais. Mpona kokamba biso esenga te ezalaka bango, c'est-à-dire bacandidat wana bamonisaki volonté, bazalaki na bolingo ya koaider biso na biso na bainitiative na baidée bazalaki nango pas mal. Si lelo élection ezonga, yo bokopesa candidature? So nalingi. So olingi? Ouais. Bon, wana volonté. Eloni ezobangiso, eloni ezobangiso nga napesa candidature te, nakoki te. Nayebi te. Si y a des critères, so remplir bacritère wana nyonso, candidature no eza accepté. So congolais mabe na biso yango, omona papa mwa mayele na Kimbateke, mais tellement na bamoyen te, moyen moto akwaka na mayele nini. Badute na bato ya pe jeune moko boye. Jeune yango soki aza na capacité, jeune yango atelema liboso ya bagrand wana, abriefe bango, bajoue, ekoti, esali mamba bien. Jeune yango etikali soni nakomaka na mituka mpona postule na mambango. Voilà, tokomi kokende mwa vers la fin ya entretien moko ya lelo. Idole no na théâtre ezalaka nani na apesa opusa wana? Ti aza te, na idole te. Bafani na nga, bato tu balingaka nga, bato balingaka. Bato ti baotala bajus orgueil po kote ya koboya mpendako ne masana ofana na ndenge ozala idole te, ndenge nini osala théâtre, ndenge nini sa idole? Nde napesa opusa pusa avant kutoli ezala okisola biloko kitoko ndenge kolia préféré mama moko boliaka epai na ye. Groupe Salon. Yo kaka groupe Salon? Natala na groupe évangéliste mpe natala. Personne physique? Mpe na personne physique ndaza te. Naza en fait goût ya bato ebele nde naza. Bato ebele wana na maloba nalobaka. Baleki ebele, baleki ebele. Neti décor to natunaka, atanga vie na Egesho na mama Kalo, asangisa président Bariki, ozalaka nani? So ebe lava na vie na okumpi olobi kaka. Epese na kilo. Wa kilo. Esoma idole ye na ndako ebangisi ye, idole na ndako ebangisi ye nga ye te. Oza kilo koleka na idole, non? Nayebi soso na ntanga idole senge na na kilo na idole te. Oza idole te nini? Charge na nga eloko otie grime likolo ya kechi elapesi makasi. Nakozala na idole te, nakozala na idole te. Ouais, en fait natalaka théâtre mingi, nakoma kosepela nango nde nabenga mpe funa sala mosalo. Bon, lelo parmi les vieux, pas parmi les vieux, na bandeko na nyonso baartiste comédien, nani oyo bino oza so fan de bino, soki na otala ye nazwaka mo eloko moko kati na ye? Presque bango nyonso natala, tous les groupes, surtout sur, oh. Nabi na Congo towana batalentueux, nayebisa yo. Ah, bato bajouaka bien, ozwi. Président, na pusa boye na bajeune otangeli nya moko, na bajeune, na bamama otangi moko, na bapapa otangi moko, bao bajouaka, babengaka banani? Oyinisanga te. Babiloko basekisaka biso. Nga akoma bafilme, bato na tuna abengaka bango so eza keno émission ezala ngo une heure du temps na chef aselinga liste aye nango awa, abandi so kotanga. Chef asali selon ye, yo nde selon yo. Ayebi bato tobengaka ti chef kaye moko te eza wana ya tournage, ata ya trois films tutangilo siko okoba siko bato mosusu tobengisa. Nasengi 5. Ngai nabengisa bato nyonso. Te, nasenga, nasengi 5. So oyo 5 5 lokwa ba 10 siko 5 wana bayinanga, et puis 5 wana lisusu bana bafani na bango oyo basepela ye na tiaka na mona makambo na nga nde nasepela na motu na bango. Ali bafani na nga bakende bamaofinga ngai. Biso tu bacongolais tosala mosala bien. Nalela bandeko na nga tu, bavieux, bamaster, bapetit, bakoko na biso, bapapa Masumu, nalela bango trop. Basalaka mosala na bango kitoko, yango esalaka nga mpe nasala. Tosangana, tosala yango soki kitoko makasi mpo tobundisa bato libanda. Na posa esala nga mpasi bapublier meilleur film africain, biso tongo tozala te. Mais tala, chaque jour na internet tozokotya bafilm, mais pourquoi pas tosala bafilm wana qualité oyo bapublier biso peke? Non, eza film moko boye. Lelo bandeko na so bakoma na bamoyen, bachaîne otangi wana, bamoyen eza oyo bakotourner bafilm ya bongo, c'est-à-dire baluka bato oyo mpe bakotya mpena idée oyo so bato batali yango degré badirige yango. Osengi bango? Jamais. C'est que eloko nakosala te, nayeso na charge ya grime likolo ya ketch, c'est-à-dire ketch ekofinana. Aucun jour nakovanda na télé to nakobenga motu nakomelo film. Tianga na film. Tianga na film, impossible. Président groupe La Merveille na joue chaque jour to na répète, biso joue chaque jour, tolekaka. Et puis bato ebele kani obaki sikisa tshombo, totamboka na kini yango ati bengaka bango te. Nga mere so atunanga oki o nani o. Naolinga. Tosangana, tosala mosala kitoko. Nalinga tosisa émission, nalingi tosisa émission, nalingi tosisa émission, mais lelo so okomi filme moko boye oyo balobaka mpena oyo bord na ngai, plan na ngai. Neti virgule, filme mona okoma mikolo virgule. Plan na ngai, plan na ngai. Virgule, ah, filme wana nayebi te. Na filme na mpe eza na rôle moko botiaka pd ajouer to kizengi moko boye. Achane bandeko ya bapd bazala kimia na barole na bango wana, c'est-à-dire ngai nde nayebeli théâtre, rôle wana eza important nde nayebeli, parce que théâtre eza na babranche nango. Ntango bato bazwaka tragédie, ntango basalaka comédie tragique, donc c'est-à-dire eza na barole respective ya bato wana omonaka wana, bacomique wana omonaka wana, eza babouffon wana bazali important na makambo na biso, mais nécessairement te kozala obligatoire. Il faut natya bango kaka, bakozala to bakozala te. J'ai des films oyo natya vie nange eyenga, j'ai des films oyo Aïda joua, oui. Nzonzingi to bafilme? Mais bagag to bafilme? Film, hein? Nana bafilme oyo Aïda asala double rôle ye moko wana, Gladys ye moko to Aïda, c'est kazalaka important place wana. Bango tout eloko bateke nono otya pd te, soki esengi na otya, pourquoi pas. Te, yo komi esenga te, yo komi. Nga nakomi. Parce que eloko tobosanaka, film fo eza na objectif na leçon nio olingo opesa. Lelo tomona phénomène ngo bapédé komi ebele. Bosoni na te ya baparent bayeba koencadre bana bakoma bapédé te. Fo nazwa pédé na tya, fo nabenga Mike la Duchesse na tya ye. Est-ce que fo naluka na créer cause nini emema Mike la Duchesse naki pédé mpo interpeller bato balanda? Ah, donc mwana boyeboye mpona boye, ah, likolo ya telefone nde baninga nde bamemaki ye mpona makambo yango ake esala. Ale akomi mpe contaminé na mamo. C'est-à-dire yango lelo na biso tokoma te, fo okoma eloko ezala, ah, ezwa bato batali te. Okoma te, tokoma te. Kasi tosaka. Combien de grands baokoma danger? Bazonga na makambo oyo nalobi ti casting bakosala te, bascénario bazongisaka mambo moko moko. C'est-à-dire mitu ezopasuka biso te. Écrire nga programme nini? Nazo encourager tosala mosala na écrire nga programme nini? Oyo amona problème, tant pis. Bosala mosala bien te. Mais oui, ezaka nde na musique baotaki ovanda te, coupé décalé ya banigérien komo déranger biso bamisie babi. Bon, ça va, tomi barobile bobeta mpe lokwa bango. Ale momna yoka susu ali folon, yoka yango susu na kini, oka na banzeta barobine ekoma timide, ekoma soni soni mpo meme ndenge barobino bakobeta bafa babeti babina file bafali to bakoya Ferre Gola koto aye mais te musique ekomi oluka ezonga na vent nango po bongo ba Stade de Martyr, ba Héritier Wata. Donc c'est à dire omaka na musique ekongi ezonga parce que omoni depuis musique bamenasaki biso, bavie na biso bawera batikele mwa banigérien temps mono na asignaki Stade de Martyr, mais lotema musique ezongi na place nango. Omaki no te ba Stade de Martyr mosi après Héritier okoyoka lisusu stade okoyoka parce que tokomona capacité to menacer bato wana. Nde omoni keno ngai nayoka souci sere ekipe Renaissance eregnaki nde bakombata yango ekufa bongo bale mpe ediminia ekita. Vous comprenez les choses? C'est-à-dire ntango naloba mamba théâtre na posa bandeko na so toza même esprit, tosala mosala. Je peux pas critiquer so namo critiquer mosala na biso parce que eza na biso toa mosala mo boye eza noble, mais bato banéglige yango. Yana bato mosusu na famille mona e osala théâtre moto ya maboki. C'est-à-dire il faut toka tomema yango place mo boye oyo esalaka lelo na Congo toa baartiste biso na bamusicien, bomonaka bamusicien bazalaka na importance par rapport à biso. Ozonga place yango eswaka nga wana nanga toza na égalité wana. Bandeko basala mosala, tokoma topanza mitu, totika kosala baplagia, tozongisa bato kaka na barole moko. Ozwi otali film Bariki akomaki, omoni atie Mimi Kabongo afinga asemeki ne mpo abotaka te. Yo mpe kuna osali film Mimi Kabongo, role no ezaka ofinga asemeki no. Ah, na bango baacteur babaya osaka eloko osali na film ekingani ayaka bon nasala ngo kaka ya Mimi mokoso esinga emo mosusu esanga motu mosusu napesi trop ka meme eloko wana. Bochangeaka biso asanga Bariki, bochangeaka biso barole ko esalenga mpasi. Acteur abaye eloko moko nasali yango trop na semaine, ekutela ngai mokolo mosusu na tournage moko boye, tobriefe film boye, totourne boye koto moto abi film oyo totosapa dina nani. Oh, quand même idée, mais abotieka mwasi bolongoli mobali. Ah, c'est tomotala tomoreproduika makambo. Lelo est ce que selon nde ozomonela théâtre, okoloba mpe mosala na bino eyeke na kokufa to ekufi? Bon, nakoloba bongo te. Parent moko te atombela mwana eliwa to mama na eliwa. Théâtre ya mama nakoloba te keyeke na kokufa. Ezotambola bien te, mwana ngo atambola bien te. Tokotambola bien te, mais nayebi ke tolonga. Bandeko bazwa conscience. Eloko ya liboso ezoboma théâtre ya Congo selon nga Bariki naoloba, ça n'engage que moi, eza bino bato ya liboso bachroniqueur, parce que na bainsulte mosusu na mwa oyoka na bato oyo baya théâtre par défaut. Par défaut, que veut dire par défaut? Ayebaki mosala yango te, noko na abende ya na ye. Voilà, aboti mwa trois bana, tout ça, azomona nde baparent bana na tata tata couture mpe mayele na motu eza te, tout ça, nake na théâtre. Ntango ya awa na internet kofingaka bato. Ezalaka bango te, eza bino. Eza na société moko te na Congo ti lelo non nombre ekoka te, kaka bino oza tozo recruter contact yango oyo. Esoyoka yango na la merveille. Osaka yo moko te, sikoyo 99 wana batikali. Yo na bikasi tobongisa te. Bandeko bazalaka recrutement ya ofele oyo lundi oleki mardi bino loka bango mpe bazonga bongo, yango baosango mpe kaka bongo. Mais mai na huile, différence emonanaka. Bango bayebi nde nasaka bango bayebi nyonso bango non oyo bamoni ke non oa président lukanga na kuzu oyekola esa bien ou soit bokei na bokei tanga. Naza ogeye te na bamambo oyo esalama na Congo. Donc na cadre wana isuka papa Elomba ofinga to asali émission mo mpe lese bato to président Caleb par exemple, président Bobo Manoka. Ya pe. Président Caleb auti kolese bato na émission moko asalaki na poto, abete masolo ya Dinana. Oya mamba groupe na ye Dinana nani? Dinana alongwa na groupe na ye. Mwana ye. Alongwa. Mwana ye. Alongwa. Donc c'est sa fille. Papa aloba mama mwana ye seni idinga chips nani nabike no alese bato wana mamba groupe na ye. Nde bojouaka na boyebanaka mpe ke naokoma filme moko bena na mposa ya garçon moko boye olata bien, ozala patron, oza na car, okoma ocalcule: nazwa Bobo, nazwa Gesho, nazwa nani. Casting esalamaka te. Or so surprendre bato na garçon moko oyo bacalcule te, kakolata bien, soin wana olatisi ye bongo nde. Incarné nde incarné apesa. Dabie mindele baotambola na nzela, baoluka moto asala bango role ya fazer. Bazwi moto mobe oyo ajoua te, asala théâtre te, asala film te, mais mundele azwi ye, abi tomoni bacritère ngo mpa na ye, bazwi ye, bake bandi olakisa ye film mime, abimi mpe meilleur cinéaste. C'est ça ngai nakozwa natali. Ah, bafana mwana nga ojue maser, nazwi ta ya répétition, nalakisi ndenge maser azalaka, napesi na bacritère, asali yango et puis asepesi bato. Et première fois napesa bafana principal, mwana nga ye moko esanga dali na okoka te, tiaka bato mesana kotya nesi yo moto osanga. Maintenant natiaki ye, nga moko na trichele ye, lelo asadapta koma oyo azali. Voilà, force wana nde yango tozanga. Voilà, tokomi na biso mpenza kochite na entretien mokwa lelo, mais ya naza na sino awa, si natangi yo yango, oyebisi ngai nini arepresentaka mpo na yo, opesi ye conseil. Après obi point fort na ye na mosala asalaka. Voilà, ouais, na nga kotriche te, otala boye nkombo ya mibale mwana liboso. Natriche na nga ti nga nalobaka. Président Guicho. Président Guicho. Guicho. Rocambole Ingange. Ah. Ouais, président Guicho aza grand pas na ngai et surtout c'est un grand très intelligent ya ina lisusu. Vraiment merci mpona oyo aza arepresenta aza na grandeur mpa na nga. Si vous pese conseil. Conseil na opesa vie na nga Gesho Rocambole Ingange, le vieux Liverpool V2 Kanda vasilika mabe, hein? Vasilika mabe et puis so asiliki, donc ekoboma mpe tournage. Je me rappelle mokolo mwana tonatiaki na casting ya film, toye place fa totourne, sentinelle na répondre biso mabe, degré va fâcher la babenga so mpe na lupango yango. Donc conseil napesi vie na nga V2 Kanda vasilika makasi, va doser kaka Kanda. Point nini osepela epa Gesho? Point fort, V aza très comique. Point fort ne ya makasi oyo nasepela nango, soki V ajouer sérieux. Ah non, point fort ne yango na pa na nga. Voilà. Le président d'Acosta. Président d'Acosta du groupe Simba, le coach. Ouais, aza collègue, président oyo nasepela mpa na ye, alobaka bien vraiment. Soki azoloba to azoexplike likambo, asala yango très bien. Point faible na eza nini? Point faible na ye na scène ou comment? Na nyonso, scène, na vie na ye normal, soki kozwa chance. Ah, coach nayebaka mingi bapoint fort na ye. Point fort na ye oyo nasepela nango, soki azodirige, philosophie oyo akomelaki eloko na ye, soki aretrouve yango te place na endroit oyo bozali, areporte tournage, quel que soit ndenge nini, ata to a 12 heures, hein? Ana grandeur wana, ana esprit, alingaka likambo esama ndenge ye alotelaki yango. Bato bayebi ye, toyeba nini, bato bayebi ke no ye akoya boye, esprit nanga eza bien te, to reporte. Mais eza teke azangi moyen mpona kofuta bato to likambo boye, mais eza kaka non, mpona ye alamuki artiste te journée wana, on fait pas. Or eza na bandeko mosusu mona tosala kaka tokoreporte batournage, me mbongo akopesa batransport eza te. Ye atalaka mamwa mbongo ezala te, on reporte, toreporte, tosango autre jour. Eza point fort na sibana pane. Voilà. Te basite bade batikali 3. Exil Peshanga Black Line. Black Line Mobutu, ma sœur que j'aime beaucoup, ye nabengaka ye patrimoine. Sœur wana namonaki na patrimoine na biso, aza na balolenge ya kozala asilisanga mposa ya koenvie baactrice ya bamboka mosusu. Namona neti sœur aya nesu na Congo te, neti akeka mpo natalaki kaka kuna. Ye mpena namonaki na grandeur wana, parce que oyebi ke sœur azalaka trop rare na nzonzinga maa na grandeur. Taka otuni ye, mais bato baojouer joue banzoni chaque jour, otuni nga bango te. Ozokopa capacité artiste, c'est quoi? Ye asalaka so asali likambo etikali ya bongo ya te. Banzembo oyo elembi elekileki te, so sono bari je vais na oyo jouer, betela no film yango soki atina noza disponible te. Mais so abike nakoya, soki aye, bana internet bayebi nde ekendaka. Ya kopesa bino na 100 commentaire ici Peshanga, ici Peshanga, ici Peshanga, moi moko ayoya. Donc a misiki. Point fort na ye? Point fort na ye, aza na force, tobenga force intérieure, c'est-à-dire mama ici Peshanga adégageaka force intérieure. Akoloba te na scène, mais expression na ye ya kati so ajoue tristesse, alobisaka kati na ye makasi, po azalaka na trop kolobaloba te na scène. Yala bongo na elo nalingelaka yango wana, c'est-à-dire so naa mposa mawa esi Peshanga apesi yango, c'est-à-dire nange no makambo ezobima, ezouta na kati, atokaka, donc azobimisa kati ne libanda, aza danger. Point faible na ye? Nayebi point faible neti nayebi ke mare alinga buzoba te. Parce que na otuni bamo de Belle Vie Sila. Wow. Ok, ma Belle Vie Kandi mare, Pire sœur, asolaka bien, très calme, posé. Donc je sais pas na balolenge ne moko oyo esepesanga na bamilie oyo makambo mabe esalama, namonaki te. Donc très calme, c'est-à-dire soki likambo batie komoni sekele nyonso eleki na tournage na ye, to yo nde okende vers ye, ye afréquentana mpe na bato trop wana. Ser Sila Bekam na mosika, parce que nanu tozwa temps kovanda na mare te, mais na appréciaka déjà mare par rapport ya détermination ya boulot. Ebi ke chaîne ya mare eya na nsima bachaîne YouTube de ezalaki nango, mais siko détermination wana, c'est ce que j'aime na vitesse wana. Etant que mwasi oyemba mo akoma place akoma, c'est-à-dire aki na détermination et puis akwayaka na oyo azosala kikosimba et puis esimbaka. Soki na musique namonaki Wera aa na idéologie ya kosangana te. Merci beaucoup. Tokomi kochute na biso vraiment na suka ya traite ya mokolo ya lelo. So groupe La Merveille ezalaka te, ngo joue na groupe nini ngo préféré bano joue na? Nana Amelia, président Gabana, bango wana na président Kikedia, place na baplace na leka. Soki groupe La Merveille ezalaki te, nakoma te. Danviade ya bagroupe oyo naleka wana, so baoyo mosusu na enviaki na ngango te, mais nayebi ke bagroupe to etikali basala mosala bien. Groupe ya Muyombe Gauche olobelako? Champion na biso tu na Congo. Elobelanga ke no ve aza champion na biso tu na Congo, oyo asala na Congo na bato mosusu basala te. Va katisa bacourant, donc va katisa bacourant, bato bakima bambango kati quartier ngambo, bakuna balani ti lelo. Vasala scénario bien, otala vie na liso ya scénario etake scénariste na oloba baplace ve asimbaka nani namemela filme ne nani akokende na 5 épisode okobeka no te ve aza, mais bato batalaka kaka po ve na force na champion. Coup de chapeau, ve Muyombe Gauche. Groupe Bareseau olobelako? Groupe Bareseau, ah, soki elobelanga nini, eza groupe moko esala mpe succès na mboka so Congo. Baya na façon bamema mpe succès, bamesira yango te, mais basala succès. Bamesira yango, bato succès kala bazali te, aza na ye makambo elongwa. Matikala bien kaka atikala, parce que otuni kombo na ye, c'est-à-dire président Bareseau apporta touche na ye na théâtre ya Congo, mwa koyemba na ye. Donc ye transition, il faut ye moko ayemba aya balolenge ni, c'est ça mambo aya apporta touche ke bandeko baosalaka eloko bato basalaka déjà, ye apporta touche na ye wana. Alors, groupe Simba? Groupe Simba, descendance ya groupe Salongo, baza mpe na makambo basalaka lolenge na bango ya kiprésident. Image namona groupe Simba, groupe Simba, groupe Simba namona image. Omoni ezaki maloba botya commentaire makasi, ozobala otie commentaire na se. Même pas, eza groupe ya mboka na so Congo. Nabike namonaka descendance wana, parce que biso na Congo tona bastyle ya ndenge ya kojouer. Omoni, otuninga bareseau na ye, soki no bana lolenge na bango, bana balolenge bango bakenda na makambo na bango. Otuninga groupe moyeboko ana taka moyeboko répéta na ye te. Donc ana lolenge na ye mo apesa maloba, nalobi loba loba o Guillaume Mari kobakisa te, c'est-à-dire va na ndenge abriefaka, c'est-à-dire so alobi sala bongo. So ye chez biso tojouaka sur base d'improvisation, c'est-à-dire acteur babriefe yo moko, faut improviser, comprendre. Toa mpe na groupe Simba. Groupe Simba bana lolenge na bango ya scénario. Le scénario ya groupe Simba ekenda lokwa lisolo mpena taa mwasi ayaki kopesa mbongo awa, do ekende bongo. Toye mpe sikoyo na génération to baprésident Bobo bazwi makambo, banana Melia, banani banani. Omona théâtre omoluki mo ekoma novelas ba wu wu, donc na technique echangeaki mpo bagroupe Simba momelaki nao te, fo antenne etinda technique. Mais biso toyebina te, bazore malongi bakoti makambo yango, badie merci Lubara omomelaki te, makambo ebebi. Toyebi ko tozwi bagroupe kikedi mpe bana lolenge na bango kointerpréter kindoki wana, ndoki abimi wu, c'est-à-dire mutu na mutu apporta touche, c'est-à-dire tout ça nde esa force ya théâtre ya Congo. Merci beaucoup, merci vraiment. Les questions soki ezalaki yango wana, tosilisi. Ah, ok, merci. Salutation na bato bakolanda yo et puis mot de la fin na yo par rapport à entretien moko ya lelo. Mot de la bana na mot de la fin, ah, donc na bana na mot de la fin avant na remercier bato na nga. Mot de la fin na nga eza ke théâtre ya Congo ezokende na kokita par rapport, eza responsabilité na biso nyonso, bafan biso, bacomédien, bachroniqueur. Soki bona posa bino bachroniqueur bosala mosala bien, botunaka biso baquestion oyo te kosaka tolese bandeko na biso misusu. Bafan so baposa biso to évolue, botika kozala na parti pris loko olingaka oyo otielaki bacommentaire ya mabe. Biso na biso bandeko, oyo eza important mpona biso, tolekaka émission te mpona kofinga, mais mpona koya koexpose talent na biso. Neti boye nde lelo bato badécouvrir yana, bato mosusu bayebi te ke ngai naka na Couple la Merveille, bacomprendre Couple la Merveille. Na bato mosusu bayebi te ke no ngai naza scénariste, bacomprendre, c'est-à-dire na expose mosala na nga na miteki na esika na kofinga ki ngai na naleki ye. Non, oyo alekaki na yango na oti opesa baparticularité ya bagroupe, c'est-à-dire toyedane mpo théâtre ya Congo, bino bafani boya bacongolais, mpo théâtre ya Congo ekende likolo, banigéria batika koganye biso. Tosala makambo nasengi, c'est-à-dire boyede biso na baconseil, bokomantaka biso kitoko, bopusa biso en fait pour que mosala na biso esala nini, évolue na esika ya bafutilité inutile, kofinga, tout ça erefletaka éducation ya bien te, efingaka mboka na biso. Baétranger batala pourquoi bango baofinga. C'est-à-dire oyo nakosenga yango wana, mot de la fin na ngai yango wana, na bato nyonso oyo basungaka groupe La Merveille, président de Gaulle, délégué Fiston Mandala, RL, RL, Porte-monnaie magique, Riti Landu, hein, Chancelvi Bantidi, bato tout basungaka biso, nayebi ke boza molongo, TV eza ngonga, bino tout nalinga bino ya trop. Nazongisi nanga maloba. Merci beaucoup, un grand merci à vous, bah, vrai, vrai, Azer Sifo, pour la confiance, hein, pour la bolingo, oyo boporta yango mpo na ngai. Là, je vois Ketia Kitoko ya Roger, mama na Shukrani Héritiana, et pourquoi pas à Maître Beli de Chasse Nzambe ya Judo ya Anna Muyandi, sans oublier Sandra Kitoko 1m90, la terre avantageuse de Bambanza Bamikili quoi, ya Trésor Maluma, maman la Dior. Bato tu bolingaka Zer Sifu, naza na mpona kosala mosala kitoko. Rendez-vous kaka awa na bino, erataka te. Quant à moi, je vous dis au revoir, à la prochaine. Merci, bye. Merci. S'abonner pe na chaîne na biso oyo. Demel Demel TV original.